C'est quand on a la date qui ne comme mobile moko ya bisa qui na ke hier zo ça l'infidélité parce que moi si na e achaka e kimate neti achaka e kimate na sens nini soki azongi na ndako makelele wana nde etindaka ye aki afandi quelque part ntango afandi quelque part azomela mo eloko amoni mwa jala aleki asepeli ne est ce que argument wana ndeko mobali ana eza solide te eza argument moko fantaisiste. Est-ce que avec les azanata il y a oye ba ke moto ali chemise jaune et violet et marron avec quand on a bolimo ça avec comment yo le ba moi sina avant yo bala e ko le kai moi passage moko ya fiançailles non oye bi ke mbali moi si yo alinga ka boyete mais soki yo moko na nous ana au départ aventurier ozolinga wa incorporer Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Chez Bissou Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Chez Bissou Télévision, deuxième vitesse. N'hésitez pas à liker notre vidéo. Et si vous êtes nouveau sur notre chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche des notifications. Chez Bissou Télévision, Souka. Pourquoi je me suis mariée au Epesamina, dans le restaurant Tabino, Lydie Moukaki m'a appelé Maman Mapassa. Journée à l'élo, nous avons invité mon spécial. Mais nous avons merci Nanga, la sponsor officiel de la chaîne O, chez Bissou TV, qui est Jésus-Christ de Nazareth. Après, merci na balandi nyonso oyo ba s'abonner, oyo bazolanda ba commenter, on a bino na tangi na moni, vraiment que le Seigneur vous bénisse. Na tongo ya lelo, naza na invité moko spécial. Oyo boyebi, bolandaka, maître na biso Baigon. Maître Baigon oyo apesa lokumu ya mboka Congo, akenda akimate. Donc ya kenda azonga zonga, maître Baigon yende lelo naza na ye na plateau na ngai, mbote Mbote mais la cadre de sport, la cadre il y a l'olambo, la côte. Vraiment, Maître Baigon, yo, papa Nangai, oh, ils ont une émission, un couple, pourquoi je me suis mariée. Le thème là-dessus, toujours levé là, infidélité, na kati, ya Papa Baigon, nini oyo emimaka infidélité na kati ya ndaku bande koza na posa ya koyoka. Surtout côté na bino libala. Merci. Quand nengo lobaki ngai maître Baigon Bombomba, nazali président de la fédération ya MMA ya RDC. Infidélité eutaka tout d'abord na ba volet misato. Ya liboso ezali biyoka yoka. De part et d'autre, il y a mis les environnement et batouana, il y a mis ça les alliés pour ça et autres. Naobarana mkoloba dikambia environnement. Oza mingi ya basi soki babalani baninga na ye baleki ye na kolata baleki ye na ba sapatu baleki na oyo bakoleka. Ya mi balé ezali que ba camarade wana baza sérieuse influencé. Et puis pour ça les autres ya mutu ya kosala infidélité eza nini tellement kayoki ebele alingi pe a sala oyo ye ayoki infidélité eza tout d'abord sur le plan éducationnel
bamosusu mpe eza lignée envoûtement lignée ya famille bamosusu mpe ezali auti par exemple na botanga commune oki bamona moto mabe auti côté songolo akomi na côté songolo nga mpe na se positionne kaka biso tokoma kaka bana litonge ebeba tuteko ekomaka etekiama. Alors l'infidélité wana ezouta mingi ntango bato bazali na harmonie te, manque ya harmonie et puis na concept ya moto ezala mwasi ezala mobali na kokola moto na moto aza na vie na ye parcours na ye mobali mosusu ntango azokola alinga métisse te ntango azokola alinga métisse te me ntango azwi mbongo ayoki lokola aleki mwana nga fali ayembi mwasi ya peme bonam na mona te effectivement ntango akei mwana na nga Fabrigaz alobi kolanda butu te pakoli yango kwisi bapakoli yango mascara yo na boîte opanzi garde moto epeleli yo. Bref, kolula motu balulaka motu mpona poso te, kolula fo euta na kati ezali force interne wana eza ke na bandi bato basali spiritualité bakomprendre okomona ke motu aza na niveau élevé spirituel azobanir bamakambo physique mpo azoyeba ke posa ya nzoto suka nango ememaka motu awa, posa ya nzoto suka nango erandaka motu ridicule. Comment yo napesi exemple moko pasteur aza na chaire basere batelemi liboso balati bajipe mikuse ayebisi protocole te ayebisa bango ke prochainement bazonga ya susu bilamba wana te aoki santa amoni bakuistaros atei apanzani atengami ebimi oyo ebimi soki nazongi kaka na makambo infidélité ezodépendre na motu mama ezodépendre na motu sikoyo papa baigo ndenge yokusi koloba moto mosusu azalaki na bozwi te ntango akomi na bozwi akomi oluka meka moto nyonso mpona mbongo na ye sikoyo ngai nazozonga yanolinga mpenza malamu te na motuna na ngai natuni epa na bino mibali nini oyo esalaka bino na kati ya ndako ya libala po bana tozolobela kaka makambo ya ndako ya libala nini oyo esalaka bino mibali moto mosusu komona na mwasi na ye ya ndako aza kitoko aza propre aza na makambo nyonso me mobali wana ye basi yango mpe oyo azolala libanda bakokani meme mpa na mwasi na ye oyo aza na ndako nini oyo esalaka bino polendi pondu bolingi bomeka ndakala bomeka mama na ngai ezodépendre ya moto neti ngai avant na bala nalinga basi ya modele avant nga na bala nalinga basi ya modele ya pembe ya mwindu tilili ya mwa pembe ya nalinga ndundu nalinga tu wana omoni mpena ke otali mama oleli donc mama aza mwindu okola bojila koma mwindu problème ya kobima libanda ezali volonté ya mutu neti ngai na mosi nanga Pamela Pangwa nanu na bima libanda te kata mfali alobaka Baigon na Pamela 25 ans baliaka kaka eloko moko donc aliaka eloko moko mais avant na bala Pamela nazalaki aventurier nazalaki aventurier nalingi awa mais fait de compte kolingalinga ngo ozosala mpe mwa analyse mpo eloko oyo ezalaka boye ezalaka te nyonso ezalaka boye nana mwana mwasi ya boye ezalaka te basi nyonso bazalaka sikoyo ezodepa eske omona moto akosuka na piscine azwi mai ya piscine ntango abimi ebina mai ya piscine akena atambolaka na mwa matono na nzoto apangusi na nani na lesui mais mai ezalaka na piscine moto mosusu oyo abedi nzaplo na mai wana ezalaka mai ya piscine esilaka te esila mokolo nini mokolo piscine akosepela avide yango eza mokolo nzambe akoyebisa yo ke papa moi bozokosala lelo fini termine yakana na mboka bawaya po okomprendre ke makambo yosalaka eza mabe papa baido soki nalandi bien seke mibali bokotika mobulu bokokufa te
nalobi mobulu ezo dépendre na mobali na mutu ezo dépendre te po biso mibali nyonso to mibulu te mama succès oyo nga nazalaki nango na sasa nakoza ata na bana 14 na libanda avant mariage ata naza na moninga na nga moko alimbisanga soki atangi na maître gana aza na 26 bana maître bavon aza na bana 24 maître chokao atiki 14 baza na bango wana donc me ngai nakomi kutu na 5 te ni na 4 donc ça veut dire que discipline na ngai yango te nako influencer yango mpe baninga mosusu donc infidélité ezouta eza concept ya motu mama ntango toki bana mike so bayaya bazobeta nzango sotoya na mwa nini kitalatala otie na se omona kaka kalbara ya pamba otie kaka omona kalbara mais lelo mutakala ezotambola na balabala sans que kuti yo oza na besoin nango baotambola sans kuti oluka kitalatala otala bambasa babeta yo tata misele tuna ngai olobaki nini tu oyela biso elokama ozozelaka place wana tindi eta baboyika moni kalbara sentiment danse mais lelo oza na ntina kutu te ozela yo tata misele ozomona bora yango mpenza ezotambola tacle na modele tu ezota donc mwasi amitiki ye moko ayebi te ke eloko ya liboso ntango bamonaki nani mobali ntango amonaka mwasi mbala liboso akamwaka te lisusu aleli azokoloba te maloba ekimaki ye po amoni takle ya bodo mais comment biso tokomi bato tolataka bilamba toleki na baepoke wana yo ozongela makambo ya kokataka babor mpo yo oza soki ndenge non se koza motu mabe donc infidélité ezali eloko oyo eza ko motu aza nango déjà concept ya motu et puis infidélité eza mpe influence infidélité mpe ezali malhonnêteté ya motu vis-à-vis ya couple na ye moi je ne pense pas que ntango balobaka balimba nyonso baza ndenge moko toza nyonso ndenge moko te ya mikuse bayali ya mwa milai bazali ya molai bazali ya babolole mpe bazali ndenge moko ya bana basi mwasi oyo ozomona ye kitoko kote mosusu ozomona ye bolole mwasi oyo ozomona ye dire kote kuna aza faible donc c'est la même manière donc infidélité tozwango te na ndenge ya mabe mais tozwango ke eza concept ya motu lelo tozomona ba jeune garçon omoni etala ye mandefu siko atikali mandefu yango nini point d'interrogation parce que mandefu ezali spirituel on ne peut pas laisser mandefu kaka mpo lesenga kotika mandefu mais bato bazotika mandefu par plaisir oyo ekomi mode de vie moto atikaka mandefu eza motu oyo aza homme spirituel motu oyo aza na décision songolo motu oyo aza na projection moko bo mais lelo mandefu ekomi nango lokola bonjour otala petit moko tala mandefu wana soki mwasi andimi mobali na ye aza na mandefu seke aza mwasi te aza mwasi te zelanam lelo ngai akosekana te baigo moido to de makofi makambo nyonso ozomema okana ndenge te andenge makofi te awa nazoparle yo je parle en tant qu'un intellectuel je parle que soki mobali atiki mandefu ezofaire partie kaka na mais il peut pas même attends je vais te dire une chose moto atiki mandefu eza na objectivité mandefu ngai nalingi nanga bongo papa bino aza na mandefu mama biso wana aza mobali ya mama biso te na lui papa bino aza na mandefu te nalingi oexplike ngakaaki nango te ndenge mama merci te mama na bino na ntango bolingo ya kala eza lokola bolingo ya sikoyo te epuis bolingo ya sikoyo ye na mwa moke na démocratie epuis mibali ebele baza bafenea olukaka te ozoluka mwasi aza koencadre yo olukaka te mais soki utali na bord moko boye azolibere au moins 500 moins 300 c'est là où ça vient l'infidélité tu ne travailles pas qui es-tu tu n'es pas un homme, tu n'es qu'un gigolo bango wana bato infidélité nga na sala je gagne mon argent je ne vois pas pourquoi je dois laisser ma femme et mes enfants aller couillonner une demoiselle comme ça par exemple naye na couloir awa eloko nini yango ba mwasi tanga eza te puisque na mwasi tanga à tout moment totie azolamba nzaplo
azosukola bilamba nzaplo danger azosala bote nzaplo posa bord na ngai bon sikoyo soki deja na pale na ngai moi 2 bord 3 bord na beti sikoyo na libandaki tosalaki ezalaka concept ya motu oyo donc moyibi alembaka koyiba te moyibi alembaka nde koyiba te ata babeti ye lelo babuki ye minu lobi ya koyiba c'est ça donc oyo nakocomprendre papa na biso baekole alobi na biso mpona infidélité ezodépendre nango kaka na motu mpo moyibi ayembaka nde koyiba te donc soki papa azalaka nde moyibi yo mama tika nango komitungisa donc akolemba nde koyiba te komikamu nzambe ndakota likambotikalika bakamba ye babeta ye na quartier wana balakisa ye lokola nde balakisa bato mosusu na télévision keno noko asalaki buzoba sikoyo ngai nalandaki ndeko mobali moko ayebisaki ngai ke ye azosala infidélité parce que mwasi na ye atiaka ye kimia te neti atiaka ye kimia te na sens nini soki azongi na ndako makelele wana nde etindaka ye aki avandi quelque part ntango avandi quelque part azomela mwa eloko amoni mwa jana aleki asepeli na ye est ce que argument wana ndeko mobali ana eza solide te eza argument moko fantaisiste est ce que aveugle aza na temps ya koyeba ke moto aleki chemise ya jaune ya violet ya marron aveugle quand oza na bolingo oza aveugle comment yo loba mwasi na yo avant yo bala ye bolekaki mwa passage moko ya fiançailles non oyebi ke mwasi oyo alingaka boye te mais soki yo moko nano oza nano au départ aventurier ozolinga oincorpore bord na yo na makambo ya atiako mal à l'aise atiako te ya nini avant mariage falaki oboya ye ntango osala malongi mpo aza catholique ntango osala malongi falaki oboya ye na parti ya malongi mateyo nga nazwi namoni na bolingo esimba te tula mwisi ya sasa mais ntango yo ndimi bobalani botie pete na mosala boni okomisa ye mal à l'aise par rapport à quoi mal à l'aise pourquoi mal à l'aise na contexte nini po olalaka na ndako wana oliaka na ndako wana mala je me dis bon veuillez m'excuser madame parce que tu permets que je puisse un peu me détendre je suis au coin comme moi je suis résident à Matongé je peux dire voilà je me mets au quartier Imo Congo 20 mai akena 20 mai on a la pemi pemi na 20 mai nazomona babolo bazoleka ezaka nazoseko mais nayebi ke mère azali te mais ye ndeko mobali na alobi ye soki ake kovanda bongo na se ya stress oyo mwasi apesi na ndako seke eza mosala na ye o bakoma bakisa lukiako eza mosala na ye eza mosala na ye eza pena mosala na ye donc oyo bakongo balobaka motu ta bizumba bakento baku eza mosala na ye eza mosala na ye donc nga na omona te soki mwasi tanga tie ngai buru yeke na pale nabeti rapata quelque part nafandi na otala babord bazoleka il faut nga nakanga bango donc soki na okanga bango na boule na nga deja ezalaki ke non ndenge na sole na pale nabeta bord eza na sens te eza na sens te ok bapapa oyo bopesaka baargument wana ya lokuta eza nde boule na ye nga nalobi ya lokuta ozomona lokola aza na 40 ans aza na 60 et quelques âge 60 kaka okende kaka 60 kaka attention nakindi na 40 bototie 40 ongozonga bebe tala nde name talanga nde nale okopesanga agene neti nga nakobiso ba 45 tie ba 50 te abeti 60 nabeti 60 te yo nde moto olingi okomisanga na 60 donc ezalaka ndenge eza wana ok tala papa na biso donc ndenge alakisi biso ke bino bapapa obolobaka ke mpo mwasi azotyanga makelele mpo nazongisaki boye nasalaki yango na libala lelo balakisi noke boseki eza nango lolenge na bino alors lolenge wana bochange bopesa biso bamama kina nalingi nazonga lisusu na mwa question mosusu eyeli ngai natuna est ce que cuisine mpe ekoki kobimisa papa libanda soki mama azocuisine bien te papa kokokende libanda so akei donc sekaza mosenzi ya mobali oh lala soki mwasi na yo au départ ntango bozalaki makambo abalakaka meme na palais abeti mwa elubu to amemi damas mais surtout ezalaki damas wana na ntango ya kifiançai ezalaki vrai kangama peut-être bana otie poa na palais bokomi na palais kangama échange la meilleure des choses soki mama ne aza vivante omoni mare oyebisi oyebi ke
qui m'a quand vraiment bamela bana na vrai Damas mais depuis na tienne na parler na moni bana kanga mango eza subongo soko bana olambela era ngola kisaye po aza partenaire na moi si faut zoer ko la partenaire ko zoer ko la moi si te po on be ba zoer partenaire dans ma vie partenaire boni ba policier batamola po awana numaka no ezaka kala ba mobile batamola mutazo kumba na oza pembeni so que na poto okuta oazo kumba oaza pembeni so moni ba sala course ya véhicule ya automobile toujours moko azo yebisa virage à droite 200 mètres ou bien 100 mètres. Azali coéquipier na yo. Moi si vous avez coéquipier na yo pour vous partager. So vous avez moi si à 100% vous maîtriser présenter makambango. Il faut ça la souplicité. Hypocrisie mama Damas. Bon, là par exemple, par exemple sur l'Équateur quand on a biso de Damas. Penza biso de Damas on a ngolo ezali, ngombe ezali, mbisi ama ezali, biso biloko tout ezali. Mais si qu'on faut là, faut tout la déchirer. D'ailleurs, qui m'a quand déjà fait que mobile nangai, alingaka misuni, ba biso ba mine beba beba bolikolo tse de misuni, ba mine toboka. Si ko yo yebite mobile na yo, Damas ni alinga. OK na bataba nundu para ba on a problématique déjà pour la maman, ya ba misuni, ezala te mutali ya mpugu, azoli ya donc tala ka dinga. Oye ba bataba Congo Damas bazala zamba te côté na mayombe ne okuta moda na zamba lelo niza na kati kuna so okuti nguma te okuta mwa muke mwa moloko na kiana so okay na baba na so na bige swe bango ba limbisa ngai eso abino me eza ndenge na bino po nga na viva ba côté wana foi ba mobali na ngai alingaka nini et puis la culture na bango Damas nini eza préféré par là. So mobali le bio abimika pona Damas. Et ça mutatu. Mususu c'est dans kati kati ya infidélité. Na solana de mobali mususu azomsanga ke ko solo la conversation. Moi ça yeba ko solo na yebe. Moi si ayebi singa lobi na boboya na butu na la musiye. Mobali ayebi singa na za fatigue. Na zeli na tongo nazo bima wazolo beza wazolo ba eza mobali alobaki mwasa yeba kosola na ete ya mwana bakibana kosola ne mwasa ebiton ya kosola na mobali na ete ya ni dobi te ya un certain problème moko ezo linga nda yo kala me za mosi o ngala bali na mbongo tuzani ndako moko est-ce que conversation za tabu te te mobali alobi moi ça zoyeba batant ya kosola na yete voilà soka ebité ko ebisa lobi na so mota ra mota comme zelinga na ne na meli baluta télévision opposer problème mais moi sur aya on peut ça rapport bino botikali mutakala aza mosi mabe ba pesa rapport botikali mutakala te rapport ba pesa kango bozati bilamba ofandi badam na odo sukolo na fandi tikinga na dame isima nango pesi nga rapport timing ya rapport ezo dépendre de l'éducation de base bino ba maman ku do solo la fort na ba mère mais biso au moins zo père no comme les shérif au père comme les satan au père l'esprit mabe au père wana comme na nani ba pesi ka comme mais ma mère va faire ça comme so tali ba zo ba combo la famille za ka ba père o père on a sartana moto sartana zoya bilo to kimi o père on a az esprit mabe mais na bolingo esprit mabe ezati s'il y a un problème tu le dis ouvertement de moi problème ezati eza musala na efalo bana o geto mano chité pour quand na ndenge na yo infidélité eyaka na conception ya ceux qui na oui o maître Baigon et ceux qui infidélité ezoya na ndenge mobile na mobile azokumbela makambo parce que jamais mutuka boye akoko infidèle soit eza programmation na cervelle na et infidélité soit na famille na bango bazalaka ka infidèle influence ya milieu influence
il y a lieu de travail, influence, il y a quartier. Et puis, il y a au départ, à Saka Moutabanzonzing. Merci. À ça, l'album. L'orchestre, à ça, l'album. L'orchestre, ça. Ah, voilà mon tour. Vraiment, merci beaucoup, na réalisateur Nangai. Merci, na invité Nanga Maître Baigo. Oh, il y a ça la fierté, mboka na biso aki marate. Vraiment, la bête de l'auto, na sa fierté. Toki maneli mer Nangai. Pour Moutolu, bakundi yango, na banda. Bakundi Moutolu, na banda, losigo, so na kimi. Tout le monde est là, parce que l'âge n'a pas été mon colobo. Dans la vigile, vraiment. Bien que nous avons licencié dans la vigile. Faut que Mboko Zaya Bisso, nous avons Bisso, Nengi. Est-ce que biso numéro na yo, parce que vous avez besoin de conseils na yo? Bon, numéro na yo 081 77 77 504. Maître Baïgo. 081 77 77 504. Bandeko balandi o balandaka émission na biso pourquoi je me suis mariée. Les appels na ba mituna misusu o boko sepela koyoka na nzela ndeko na biso papa na biso baiko na expérience na ya vie ya mobulu ya sérieux ya nyonso apesi numéro ya kolanda mbote na mo batu mibale po. Ah, ba mbote ngo eleki batu ba msolo bakage na chembote na banoko tu bazoni ngobalati. Ba master tu to kona na bango baningo balati. En tout cas, bossa l'effort bobala. Ko respecter mutu na vie ezaka ceux qui va yebi ki yo bala. Eza na boulot, eza na société, na sur tout le plan parce que un homme marié, il est respecté, c'est un responsable. Ba ko confier aux responsabilités na musala na société so li kamne ta quartier li kamzali, to benga papa tel. Mais si ko yo za papa tel, oza ka mutu loyenge foko. Alors il y a mis balé et ça que na sengi na ba pasteur ya église de réveil va changer comportement modèle oyo bazo sambusa bandimi eleki bozo na contexte bokozwela o makambo ezo senga bena police bino oza dio ya papa Yams Mike Mukadina Maître Baigo oza batu lokola biso et puis biso net ba on est nga Baigo aleki tous les pasteurs na nguya nga. Donc, l'équipe de Nangouya, ça va pas Nangouya. Bino, bozo tiakara, intercesseur, basali prière, pour bosser la campagne. Mais nga sans campagne, son à l'équipe, Baigo bonjour, Baigo bonjour. Nous allons. Baigo, oh, comme il touche. T'es la touché, t'es la touché. Non, non, non. Les départements, il y a Mike Mukadina. Il y a Bisaïe, Banoko, on a que. Hein? Merci, à comme si la police de star, pourquoi je suis mariée. Donc, papa Yams, Mike Mukadiboyo, Kadama Kamboyo, pour sa charger la maître Baigon. Bandeko Balandi, merci, na PC, merci, na sponsor officiel. Oh, il y a ça, sponsor, il y a chaîne, oh, chez Bisso TV, qui est Jésus de Nazareth. Na PC, merci, na papa Nangai, des affaires, moi, na poto tongo, oh, na zo yambaye, na prochaine émission, na bokola, na papa des affaires, à Kolobela de Makambuya, pourquoi je me suis mariée, à Zapila Makamakas, Oyo Kakotalisa na Bino. Beau s'abonner, ba commentaire na Bino, ba appel na Bino, ba conseil na Bino, ba remarque na Bino, et que ça l'a bien. Tout le monde a une balasima, ce qui est sur son idée, bisous, bye.